Nayokaki yango, image wana, baza na Amérique, je crois, na pays moko échappé ngai. Natangaki yango, eza baza témoin vraiment gênant ya Kabila, parce que baguerre nyonso eza na à travers Congo, moto afinançaka yango eza Kabila. Tomonaki soi-disant baélévateur bayaki na Bandundu, ezalaki kaka Kabila. Tomonaki bambongombongo bazauti Soudan, bakoti na Kisangani, na province orientale à partir ya Isiro. Donc eza kaka Kabila moto azokotisa bango. Donc ye nde aza kosala ke asisa bapeuple congolais, puisque aza congolais te. Ntango Kabila azalaki assuré, ntango bamindele baassuraki ke akozala président ya 2011, abanda koloba pamba te, bato na ye bavanda ya kimia. Mais lelo na minute oyo, tozoconstate nini? Donc partout bato nde bakoyeba bilobela mwanza. Donc Kabila kaka président na biso, mais par quel moyen kotikala président na bango? Par d'une manière ya force. Cela veut dire quoi? Akoessaye mpe akende kopostule bisika nde mama na trouble ekosalama ndango wana. Alors eza Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs, amis de la www.congofrance.com. Merci toujours parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre. Tobeta masolo ya mboka, tobeta masolo oyo etali mboka na bino, mboka na biso nyonso ba congolais. Chers amis fidèles téléspectateurs, merci d'avoir choisi Congo France pour vous informer. Merci d'avoir choisi votre émission Showtime avec Montolo Nkolo Yannick. Merci beaucoup à maman Adèle Yombo moi soupu. C'est-à-dire maman walamba soupu. Mpona bana énorme baosepela, énorme mobimba ezosepela. Mama Adèle Yombo, mama Adèle Yombo, napesi yo vraiment. Toza na tobetaka masolo par rapport ya émission na biso, ndenge tobeta masolo ya mboka na biso. Je suis avec papa Philippe. Bonjour papa Philippe. Ah, bonjour monsieur le journaliste na staff na oyo ya technique mobimba. Santé nini? Calme kaka, yoka Congo ka maladi na ndenge ya système. Yeah. Mais tomoni deux policiers ya deux basoda ya FARDC oyo baza na mboka moko quelque part, bauti kodénoncer Kabila ndenge bandaki kofinancer bango mpo basalaka baguerre na Ituri, na Est wana. Ma baguerre ezosalama, baguerre nyonso esalamaka, ezalaka Kabila nde moto afinansaka bango. Ah oui, certainement nayokaki yango, image wana, baza na Amérique, je crois, na pays moko échappé ngai. Natangaki yango, eza baza témoin vraiment gênant ya Kabila, parce que baguerre nyonso eza na à travers Congo, moto afinançaka yango eza Kabila. Tomonaki soi-disant baélévateur bayaki na Bandundu, ezalaki kaka Kabila. Tomonaki bambongombongo bazauti Soudan, bakoti na Kisangani, na province orientale à partir ya Isiro. Donc eza kaka Kabila moto azokotisa bango. Donc ye nde aza kosala ke asisa bapeuple congolais, puisque aza congolais te. Donc eza histoire ya kosotekela te, tout congolais nyonso ayebi yango. Yango fo aza komérite atika Congo, place ne soit ezali soit prison ou bien liwa. Donc voilà, embargo mpo na ye, peuple congolais toza koréserve mpo na ye. Merci beaucoup. Na minute ayaki kosenga minduki na Russie, minduki na Russie. Nayebi te guerre ekozala na Congo to na décembre oyo ezoyina mabe to nini, mpo Kabila ake kosenga guerre, ake kosenga minduki, pardon, na Russie, eza nini? Non, asengi minduki te, parce que minduki ezalaka déjà na Congo. Akozwa ne baminduki partout. Bana babetaka minduki eza bato, bato wana bakobeta minduki eza bacongolais. Est ce que yo ndimi bacongolais wana bakobombarde population congolaise mobimba, plus de 100 millions na Congo, mpo bakufa? Minduki, moto abeta yango eza moto, azwa na ye. Donc nyonso alingi, mais départ yo olobi kutu na décembre, décembre ya mosika, parce que soi-disant na CENI yango, malgré élection mpe eza te, parce que nous sommes contre les élections maintenant. Pourquoi? Pourquoi bozala contre élection? Pour élection eza le 23 décembre 2018. Ok, na ngai développement tokóma même le 23 décembre, toza mosika, parce que dépôt ya candidature ezobanda le 23 juin. Alors bato ya Kabila balobi ke non, faut Kabila akende dépose nini, candidature na ye. Alors tozozela mpe Kabila azwa mpe document na ye, akende postule. Ye moko Kabila aza na volonté ya kopostuler na 2018? Non, omoni, Kabila pour le moment azalaka toujours contre baélection na yango. Bacongolais toza un peu vigilant na makambo Kabila aza kosala. Ntango Kabila azalaki assuré, ntango bamindele baassuraki ke akozala président ya 2011, abanda koloba pamba te, bato na ye bavanda ya kimia. Mais lelo na minute oyo, tozoconstate nini? Donc partout bato nde bakoyeba bilobela mwanza. Donc Kabila kaka président na biso, mais par quel moyen kotikala président na bango? Par d'une manière ya force. Cela veut dire quoi? Akoessaye mpe akende kopostule. Bisika nde mama na trouble ekosalama ndango wana. Alors eza te que non ba Russes bakoya babunda te, ba Russes bakoya te. Eloko moko pe eza te. Eza nango biloko moko ya lokuta. Eza frayeur bazobangisa nini ba Congolais po akotisa bango psychose ya kobanga. Etike Kabila ndenge aza wana akita amata le 23 décembre le processus ya juin oyo ti tokoma le 23 juin parce que la date limite eza le 23 juin, eza un mois. Kabila nde azali wana, baza Congolais nyonso aza kozela Kabila azwa badocument akende kopostule. Nde sikoyo akoyoka ni réponse ya peuple congolais. Soki bakosoutenir biso, bakoya nde kosoutenir peuple. Donc biso peuple nde faut tobanda, donc tokotia mitema na libanda te parce que peuple congolais nde amemi Kabila na kao oyo nyonso. Alors bato wana bakoya soit disant bato, donc kaka basoda bazali nde kati wana na bakobaluka ye batie mpe sa face. Merci beaucoup. Tomoni président ya France Macron auta kozala na président ya Angola, auti kozala mpe na Paul Kagame kuna na France, mais babeti lisolo ya Congo. Nayebi te eza nini, ezalaki nini? Ah, les journalistes, yo na staff no nabetela toujours histoire mingi. Bakondanaka, tozonga mwa nsima, bakondanaka président Tshisekedi no Kabila atikali na une année, fallait akende bona boye. Vale bino tokende na dialogue, c'est le seul moyen clé ya kobengana nani, Kabila. Bapesi une année, UDPS te moto epesaki. Donc badialogue nyonso bazalaki na kati wana seni parce que médiation ezalaki nini, CENCO yango moko, accord de Saint Sylvestre. Bapesaki Kabila une année aorganiser baélection, tout tout tout, mais quelque chose qu'il n'a pas fait. Alors lelo eza nini? Soki omoni Macron lelo atelemi yango abino yo Kabila osignaki une année ya accord ya Saint Sylvestre, wapi baélection? Donc soki lelo bato wana batelemi, il y en a pour un moyen support. Support nango eza nini? Accord ya Saint Sylvestre. Donc Kabila faut respecter accord ya Saint Sylvestre wana. Bango bazolanda Kabila concernant accord ya respectaki mpe asignaki kabaki élection ekosala nini, ekosalama. Si maintenant élection wana esalami te, donc c'est pas bato bazokala d'une manière là dans Macron alobi ndenge wana te. Toya na base eloko moko bozopousse Macron alobi eza nini? Accord ya Saint Sylvestre. Yango omonaki président angolais akoti na liste, ayebisi Kabila, alobi ya kokende te, mais bakosoutenir bapays voisin nyonso mpo baattaquer nani, Kabila, parce que arespecte nini, accord wana te. Mingi bazwaka vieux wana lokola traître. Aza traître te. Abaki façon tozokende Kabila, tosani eloko moko te, tokopousse mpo tobengana Kabila. Mais nelama wana sikoyo lelo nde bato tu basala nini, batelemeli parce que dialogue mosusu ekosalama te. Donc ekomi départ ya Kabila ou rien, ou soit un vide juridique na sommet de l'État. Peuple congolais otya moto ye alingi mpo akoma président na transition, moto ya société civile. Donc pourquoi pas tokoma baélection mpona mboka ya biso Congo? Baraison, baraison, baraison ezalaka kaka. En fait, pourquoi Kabila azoboya kokite pouvoir? Mon frère, vous savez, non, un dictateur ne quitte pas le pouvoir comme atelemi alamuki noni atiki. Non, un dictateur basalaki nini, babenganaki par la force, soit babomaka ye. Il y a seulement deux méthodes. De ye moko alobaki non, avant alongwa pouvoir faut babete de balle wapi, na mutu. Eza déjà réponse apesi biso ke ateka kolongwa te. Si tokangi maboko kaka ndenge toya boye, tokotaka na bakere, tobanda koswana oyo bato ya UDPS, oyo bato ya Ngwanda, donc ça va profiter à qui? À Kabila. So eza distraction akoteli biso, ozo comprendre? Donc bamakelele wana ezango ntina te. C'est le moment de l'unité, tosala uni, tobengana Kabila par la force, parce que d'une manière ya électorale Kabila atika kolongwa te mpe atika kosalisa so élection te po constitution esi ekangi ye. Félix Tshisekedi na Moïse Katumbi bazotambola, baza baparcours, baparcours, baparcours. Bauti kozala na Canada, batamboli vraiment, batamboli vraiment. Nayebi te kotambola na bango wana eza na kosenga pouvoir to eza nini, bato bakocomprendre yango. Non, nalandaka Félix très bien parce que ya koleka même na famille politique. Nalandaki un jour na États-Unis na sommet moko boye ya onesamaka, alobaka eloko mpe esa mpe Vetiti azwa pouvoir te. Donc abanda kotenir compte ya popularité na ya Congo, mais na bato ya libanda. Donc ezalaki mpe contact, contact ezalaki nango, mais pas un contact là profond. Na 2011 rv titiaki na mboka oyo, batuni ye: est ce que osololi na bato wana baponaka bato bakóma baprésident? Vetiti ayebisi biso nini? Mpo ngai mona azalaka bino nauti koyebisa bango. Cela veut dire quoi, koyebisa bango eno kosolola? Koyebisa, cela veut dire quoi? Oza na problème na motu oyo kotikeli maloba abi botika peuple congolais avote, apona président na ye, parce que peuple akomi mûr. C'était par la de ya, ya, ya diplomatie. Alors Félix expliquaka boye, abisa acontredire te, mais akobakisa élément moko mpo na diplomatie internationale. Moi na politique ya lelo, à travers le monde, même mboka oyo bamindele baa na baintérêt awa. De cela veut dire quoi? Yo, yo président, il faut ozala bien transparent. Donc la politique internationale prime sur la politique nationale. Et vous comprenez? Si la politique internationale bazwi décision mpo na politique na bino, ya bino kosala nini? Ekozima yango. Moni mende asala bino, nous allons battre tous les pays là qui oseront. Vous comprenez? Et Mende va échouer. Donc déclaration wana, c'est comme azo excité biso bapeuple congolais, tobandaka désordre bien avant. Donc yo amonaki batourne wana, ezalaki te kolakisa, ezalaki te kokende koluka minduki, mais kolakisa elo koma Kabila azo kobloquer processus électoral na Congo. Ezalaki ONG mo moto ebengisaki bango. Après ça, bapanzani, motu na motu akei na liste na ye. Bakutanaki na États-Unis, viaki na Félix aki na Canada, akutani na bamembre na diaspora UDPS. Naza koinsiste très bien, eloko fo bato balanda très bien. Félix ayanoli très bien, parce que ekomopesa polémique, surtout bato bazolinga Kabila atika na pouvoir. Elia moto mosusu azobenga na opposition, mais alinga Kabila atika na pouvoir. Bato nye me Moïse aza congolais te, pourquoi ozotambola à tout moment na ye? La réponse était claire: pour le moment, notre ennemi, c'est le système, qui système lequel ya Kabila esamini ye kende. Mais Félix a répondu bo soki toza liloba moko ke Moïse akende, pourquoi pas s'associer, tobengana nani? Tobengana Kabila. Alobi ntango tokóma na terrain, loi ezali te, loi ezali ke non, soki moto aza congolais te, akopostule te. Ah, tokoappliquer ce loi. Donc ndenge bazotamba bango mibale wana, eza te ke non, la méchanceté te. Oh voilà, teki bokonzi, oh voilà, voilà. Ça c'est ça, querelle byzantine, polémique moko ezopousse Kabila ke atika na pouvoir. Donc virus bakabilise bakota, alekotisa biso na discussion. Voilà mpe nanga oyo nanga naloba nde yango wana. Merci beaucoup. Mais sikoyo na minute oyo, pourquoi bapays voisin oyo nyonso ezalaki pour Kabila babwakisi bwakisi Kabila? Bapays oyo Kabila ndo atiela motema, lelo babwakisi Kabila. Non, et ça, diplomatie, vous comprenez? Ya diplomatie oyo, tout d'abord na peuple congolais ya biso moko nani oyebi nde tovanda, bacontact ezwamaka na bapays presque nyonso. Bato tu baza na Israel, bazo congolais bazolela, oyo baa na Belgique bazolela, bamosusu bake kotake me ba Louis Michel, bamosusu bazo même devant le président ici, le mec qui est venu maintenant, bazo koattaquer. Donc makele na biso ndenge ne epousse wana. Alors sikoyo na Angola, sikoyo pourquoi Angola? Angola nde azalaki choisi parce que na kati ya SADC, toka liboso président, ancien président botswanais appliqué que trop c'est trop. Donc accord wana efo eza nini? Eza respecté. Vous comprenez maintenant? Yango moni soki bapays frontalier nyonso wana batelemi, parce que à tout moment soki Kabila atie guerre na bafrontière, population ezokota na bapays na bango. Prenons le cas ya Angola na RDC, kamwe na sango, ntango bato bakimi bachikapa, bakendaki wapi? Angola. Donc eza kosemer déjà trouble. Pourquoi RDC komi déstabiliser lelo? Na pendant la guerre civile ya Rwanda, barwandais nyonso bakotaki na est wana, bakomi batrouble. Mpo na nini? Mpo na RDC. Donc yango ba neuf pays frontalier wana balingi basécuriser nde frontière na bango. Alors pour sécuriser, faut maintenant RDC eza nini? Na paix, parce que toza, c'est le seul pays de l'Afrique centrale qui est toza na neuf frontières, donc est situé au nord, au sud et l'est, ouest par des pays. Alors s'il n'y a pas la paix au Congo, est-ce que les pays là seront en paix? Non. Donc c'est ça, bah, ça qu'on s'est protégé tout d'abord bango moko. En plus, il faut qu'il y ait quoi? La paix. Oh, ils ont constaté que la paix, c'est quoi? La paix, la paix. Donc comment la paix peut revenir? Le premier, c'est qui? C'est Joseph Kabila. Voilà, en priorité, Fakende. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Oh, émission dans la Showtime, Showtime, Showtime. Vous allez au moins en rapidité, hein, en rapide. Tout information par rapport à makambo elekaka na mboka na biso, parce que mboka na biso nde makambo oyo biso toza libanda tokoki kotika te mboka na biso ekende kaka boye. Mais papa Philippe, na bato to balanda biso, est ce que le 28 oyo élection ekosalama? Bino badiaspora bobini, esalama to esalama te? Est ce que élection depuis esama na Congolais epemela peuple congolais eloko nini? Élection depuis esama na Congo, na Congo tobénéficia na eloko nini? Donc élection eza nango ntina te, parce que Kabila ayibi élection na 2000 soki 7 soki nini, Kabila ayibi élection ya 2011, élection ne osala biso absolument rien. Donc pour le moment towana biso élection te. Donc mwana na mwana abendana. Donc Kabila chasse, Mosengo président, toorganiser élection calmement. Merci beaucoup. Na message na nini tokomi na suka na bato batali biso sikoyo? Un message, en tout cas bacongolais tozalaka unis. Le problème ani, toza trop séparé. Ba Congolais toza na unité te. Yango ezoprofite na adversaire na biso asala nini? Arégner. Objectif na biso eza lelo Moïse te, objectif na biso eza Félix te. Ennemi cible, plutôt cible, eza Moïse te, Félix te. Cible na biso numéro 1 eza Kabila. Chassons Kabila, le reste, nous allons le résoudre après. Inutile d'attaquer papa Ngwanda koatende. Toso boye ekomi, tokomi déjà baperdant. Tobenga na Kabila, tokobongisa na Congo. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Merci beaucoup à maman Adèle Yombo, moi soupu. C'est-à-dire maman Walamba soupu. Pour na bana énorme, baosepela, hein, énorme mobimba. Ezosepela, hein, maman Adèle Yombo, maman Adèle Yombo, na pesi yo vraiment mbote. Ya président Ndala wa Ndala osusu. Merci beaucoup. Basali. Ya, merci beaucoup, président Ndala Ndala, na pesi yo mbote. Maman Adèle Yombo, maman azosala soupu mpona bana énorme, bana baolia mpe baosepela, mpe mokili mobimba ezosepela. Babi ensemble pour une nouvelle république. Maman président, Maman Adèle Yombo. Chers amis fidèles téléspectateurs, Torum Souka, merci beaucoup à le boss José Didi Dipumba. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. Merci beaucoup. Si vous avez aimé cette émission, dis merci à Cédric Tougou, celui qui était derrière la caméra, chers amis fidèles téléspectateurs. Merci beaucoup d'avoir branché la congofrance.com vos informations. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.